Mbote papa, papa président Denis Sassou Nguesso. La question Mbote, la tongo lelo. Na nesengo mingi pona kusala un message oyo. Papa Sassou yo kangai. Na yali mwana na yo oyo botaka na mama oyaka Germain. Papa, na sengi na yo, yaka ko reconnaître ngai, yaka ko bala ngai papa. Je souffre. Bonne année, mais... Hein?